Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Alors, n'ayez qu'à répondre la brine, la vidéo Oyo, Basolina Irène, Marciandoc. La brine, vraiment, Ozan a ba courage et belé. Voilà pourquoi tant oiseau ba ke Ozan a ndoki. Kindoki na yo vraiment et mon ami na conversation et yo na Irène Marciandoc. La brine, ce qui Janifa était, mais yo ba ye biopé na théâtre wanate. Et bela ba fipe ba sala ba théâtre ba yo kanate. Moi na mobalo o Janifa ye mouto a star. Banda lelo ti na de la koti sa ma bele. De ba ba toujours ke artiste a pou farate. La brine, famille nini o yo zo fungo la mbanga na yo zo lo ba famille na nga koutou ba zo sepe la tendere. Famille ya Jani ba zo lo ba. Famille na yo ba tia ki mbongo kombye ta mou kangama ki na Grèce. Bango maman na yo mouta mema ou na poto. To ba ndeko na mouta bakamata mbongo la bango ba sangisa ba mema ou na poto. Ba sangisa ki mbongo la bango ta mou kangama na Grèce kuna ba zi ba memyo ba ye na poto. La brine, a part ba kisi o yo zi mou la mobali ya ba te ngambe ya mobali. O lambi o komise yo yi mi bali kombye na poto akutu. Bana na bango kutu. Bana na ye mwana o ya boti me. O mwana bwa sundola mwasi na mwana. Pe mwasa azo bunda ma azo kende. Azo kende men misala azo kende men miko bota wana. O yo kende ko sumba mwana kutu. Eza ya jani faite me o zi jani. O koti sa kesu ki na mulangi nini. Na ba kisi ango ya yo banda Kinshasa. O zi o koti si jani na mulangi. Akomi mwana musala na yo. Na mwana kutu o ye ya boti te. O traumatize mwana mobali ya batu. Mwana mobali ya batu lelo ozo mwana. Akoma kina ba susi. Paske ayeko tala na finga mao. Li o itiliza jani. Ake neko finga mao. Mama ya mwana na ye. O itiliza ki jani. Jani ya kenda kose la mao emisyon. Msusu jani na ba souffrance o yo monisye na ba humiliation o yo kotisye nango o latisa ke yango jani peut-être comme elle ko pense na soni moi si on na bota ki na yeto beba na ki na maote donc yo mutoki ko détruire libala ya mao banda na Kinshasa la brine banda na Kinshasa ozali ko bimana mao la brine ozali fimoko très dangereuse basi ya poto ndenge la brine azabo tala bozo mona mwana mwasi atoke de kobota na voisin azo ko ke de kobima na voisin donc kindumba ya la brine ko bo sangisa bangala nyoso tuta ko balako aza mungala ngana na mungala mena za mungala ki se respecte la brine aza mungindumba ya bato ya bangala misusu wana oyo ya akola na ngwa banda kindumba banana ina neti na nenga ye poto boy kindumba na banda banda oya ko yo ko mon sa jani pas pe ko utiliser jani aya ko reponda ka bande ko na ba artiste comédien o koma ko utiliser ya fa ile ka bazo bana zo nyoko la yo ira na zo sola na yo yo ka ko zo ya ko bana o fina ngai o sela nga be mission ata somo ezate e bela bana 3 o yo boti na jani bana 3 la brine ata somo ezate ata ko yo kata mawate mais ozo loba pe ozo mona pe ya mungongo pe ozo reponda Irène Marciandoc qui ose mon appeler que non osa sans cœur mis sous paille par le roi nio kameli pilipili même na jani fai ya on kito ko nyango la brune osa langwa makasi wana osa tana taille forme exacte taille lokola litungulu taille lokola pomme moko bo osa tana maoko ta lecture to mon ata maona jani bazaki déjà na niveau ya taille nenge moko niveau bagage na mutuku to osa nangwa tate i donc bolo le pende ya mwana mwasi pe tani mozo répondre na Irène Marciandoc na ki bolo le nyo so tout la brine ozo mona a part mayela ki ndumba mwana mwasi bo moke ne kobima na ba voisin pende ya pembeni boyo tala ki ndumba na yo ya sans charisme ki ndumba moko ya ki ya bo soto banda ki ndumba na ina nena ndambo donc ki ndumba moko ya salité oke no bana voisin hein. Tala na yawa mwani basi apoto mwana mwansu waza mutakosa ane relasyote. Kindumba na ye da undene zana koko ya kamaradi pa bimi na mobali na ye. Dondongo oza wano za vila kelima be. Oza na bo tutu. Mi bala apoto mwana mwansu waza mbobala ni onlingi oko kufa loko kolanda. Tani ya jani fai. Mwana mwansu waza na bo tutu ndenga za wana. Amo la mwasi mungu zana maledisyo. Wala kufungu la mbanga fami na ngakutu. Fami ya ngwe ya nini. Mamana yawa mema wana poto. Akamata ki mbongo kombia pesa ki jani fai. Tango kangama ki na grasi kuna.
Il y a même merci à mon copain, c'est mon candidat. Pourquoi on va débattre dossier à mon candidat? Pourquoi on va débattre dossier à Nate? Mukanda osoba ko lobate mukanda ngamta yake pela ngai abandaki musala ayake pela ngai bani au moins sikolo nzambe nenga sta bimission na poisa donc o bande ko maltraiter moi na mobala batu lokolo zaki ingrate c'est pas na ye donc il y a moi koufeli na ndaku na yo za moi si boko ali babe mobala ke ko koufela na ndaku na yo obota na voisin ki ndumba na yo sans charisme ki ndumba moko ya salité donc na ye bitena na donc a part ki sigara ko o manipuler moi na mobala yo kangi penya mo limonaye na kisi po kota la janifa kota la yo na tai na ozobi mali tungulu moko boye mai mayo mawaza ngambe mawaza na maturité ba frère na biso ba ndeko biso mibali botala ka basi botala ka bango te ke non parce que azu make up parce que la tiji pa moku sete net il la brine tono vide penya tala même conversation na na Irene Masiando ki terre à terre moi si moko donc au moins ba raisonnement ba réponse azo pesa azata na émotion te ata biso ta ko penser ta po na bana wana kole la ta po na bana wana 3 non aza ko loba lo nyo ka meli pilipili biso pai pai il aura mon yibi donc à son répondre n'est pas Irene Masiando qui a laissé d'attendre wana n'a soufflé wana maoku taza ex na ye parce que n'engeza wana mao a quoi qu'on n'a pas à répondre dans l'émission mais yo au fin de moi la mobile wana moi la mobile wana a zu vina ye mo bimba bomi ya ngona mao pona ndeneza wana ya koya kupesa yo respect wana valeur wana maintenant ya on moi si soka zana na bagage te mibali bo sa la perte penda o penda li bungu tulu penda donc atam ki bo moto na mutu za la ngote oke ko bemi sa li bala bato mao oza ki pire petite a mao ozo ya ko sugole ba sali na nda ku metala tala tala penda tala makambo sali osali mao tio ko mema ko mema papa ya bana na ina se ya mabele tala tala osa mtema mabe malgré Jani n'engaza wana mukanda oyozo djembe la la brie yo yimi bata poto terre yo yimi na France na bino terre tala yo o Barcelona koma ki nango kuzamba mema ki na justice yo yimi teke ina wako porto plainte pe ke mwana na yo muka, papa wa deklara yeza papa na yete une fois sur ma français ba sali ka test a aden ka mbala moko ma ba sali ke makila ya mwana na liboso na na tata na pesa mu kada na français eza ba sa papa te ba ko retirer yango oyebite et le bilo musu tango zo sa pombe zani de la zani zaki ka gentil ozo mwana ata na ma bena ye ata zani a sali o nini le fait que mwana mobali wana contribuer ke longwe na Grèce mobali a ben sa ko ya Londres sur sa ko na Grèce mais le fait que longwe na Grèce a sali tout aye na oui la France ba luki ba tout a luki même mutu pone ne zana obota ba déclarer ce que yo c'est ça qui me kanda na yo ezaki mukanda na yo te ezaki mukanda ya Jani a cede yo na sens que na ya Jani parce que idée yo ya pesa ki ke non cousin wana a déclarer pour moi na bino ya moi sa liboso opinion vient moi na mobala bato a cause ko fungula mbango yo la famille na ngai bazo sikadie famille ya Jani bazo ba ya mo famille yango ya yo ba mema na poto bana maboma na mutu na bango bien mama bata kufeli mo anen gama mo bali ya mo na ya mo bali a cause zonga li susute na clair na lobby yango na ngala net yo mo famille yo bana maboma na mutu na bango bien maboma eza na mutu na bino muta kufeli mwana na ye bango ba kufeli mwana na bango mo besu bongo abelite basoli na ina tom na poko ba yo na pre midi ba ka mwana kufi yo zo ko fungula mbanga na yo essentiel ni bolo ya mwana ni bungu tulu ndumba ba ndaki ndumba so ina ina nena ndambu ndumba ki ndumba moko sans charisme zo ko bimana ba na la famille tala ko yebi mwana so ko da landi ça fait mal oye bi ko mwana mbalo a ke mo besu ça vous comprenez ça ça fait mal moi sur la brune am tema mabe afu mwa mbanga pezo ba eh na boy ko kocha ba ndaku ba marsio na ba finga ngai mwa muta kufi muta za aza na malili da micho ozo tala kaka kenyo ba zo finga yo même via batu jani mwa na bata kufi ezo lobele no ko bokote yo la brune wa pamba te oza pamba te ka lobe tande to sola na bata tete na kishasa ke o mwa mwa sibuko bande ba kisi tongo yo mwa manipule mwa mbalwa yo kazi na poto doka jani kufi oko yé ba valeur a jani ta mundenge na kindumba na okanga makolo to fukula makolo kola sosa wilki oko yé ba penya mkomisu ko oke ko sumba mwana ndongo mesana okuta na mobali moko wana na mwana na yo ozo mwana nyi ba bope musute ba so ko abize na bana bato nde ba so sanga oko yé ba valeur a jani zela
si quoi côté ça m'abelle qui sakato yo sala qui dans mon kandana okobando lela masumu na yo bomba ma ya misumu na yo.